Pour la loi, puis toujours à miser les malins, moi qui tourne, oui, la qui s'accalonne les canis, c'est qu'il y a plus souvent tout la tour, ça la topé tout vendé là. Pour si vous êtes en Congo, il y a plus souvent Mibeko, il y a la bande de Mibeko, elle est singeli, et tiens, mon bon, on a mis ça là. Car si vous avez pas votre catano, on a le bon moyen de les canards, vous t'amusez. Car si soit mon tuteur nous soit maîtrisé, était Nicoyo, il y a Matéa, ne osala ete mutu batambola bongo malamu. Kasi yango tokotala mozilo ya masolo na biso to mateya to botani na biso mokomo lelo tomoni so totali na bendele na biso oyo eza liboso awa tomoni tozala ba triangle mibale pamba te batalisi biso na bendele nyonso eza na tina kosala ba couleur to balangi oyo eza awa eza na tina moi eza na tina mabele eza na tina nyonso tomoni na kati ya bendele awa eza na tina nyonso kasi elemboleki mutuya de balobaka simba malamu to noter bien eza bongo le deux triangles triangle ya likolo pe bongo triangle ya se kasi na triangle ya likolo batalisi biso kaka ete triangle ya likolo elakisi bizaleli misato ya tata mokili pe bongo triangle ya se etalisi biso ete ezali bongo bizaleli misato ya moto nde na bongo soki toye na kati na kotanga na biso tokomona triangle ya likolo oyo signifiaka bongo tata mokeli nde tata mokeli ute bandeli yango abimisa milimo kati na ye to bakela bato tata mokeli bango bazali bongo peto bazali bongo mozwi pe bazali bongo malamu batonda na boboto bolamu nyonso donc bango bazali na yango kasi lokola bendele na biso ebadani na batriangle mibale nde tokomona lisusu triangle ya se oyo etalisi bongo moto kasi tata mokeli nde na bongo tokomona ete moto na ebandeli tata mokeli akelaki moto lokola na mokili ya molimo ya basantu to ya peto nde na bongo na ebandeli moto azalaki peto moto azalaki mozwi moto azalaki bongo malamu pamba te tata mokeli akelaki moto lolenge moko alingaki moto azala lolenge ye moko tata mokeli azali nde esalaki ete tata mokeli na moto bazala bongo na boyokani ya maloba balongoke kemo pamba te oyo eza lolenge tata mokeli akelaki awa o satan o nani libebi soki ndenge nini eza te bopeto na bopeto nde edominaki bopeto na bopeto nde edominaki po tomoni bizaleli nyonso ya tata mokeli kati na moto donc bango mibale baza lolenge moko mpe baza koyokana bongo malamu nde kosala ete tosila bongo kozwa exemple to ndakisa ya libota to mpe famille oyo na kati ya famille oyo tokomona tata oyo aza bongo kolo libota tata azali peto azali mozwi pe azali bongo malamu nde na bongo lokola libota ezalaka bongo na tata banengwa pe bongo bana tokomona nengwa azali bongo peto azali bongo mozwi pe azali bongo malamu pe lisusu bana na bango baza lolenge moko na tata na bango na mama na bango nde na bongo tokomona bana tomoni tata po azali bongo peto mama pe azali peto oyo tata na bango oyo nengwa pe bongo oyo bambasi to pe bana bango nyonso bazali peto mozwi
pe bongo malamu. Desali ete tato ayoka na malamu na nengwa bazoyoka na malamu na bana baza koyoka na malamu na tata na nengwa pe bongo nengwa azoyoka na pe lisusu bongo malamu na tata na bango. Desali ete libota oyo baza na boyokani ya malonga. Baza na relation moko ya kitoko libota oyo bana relation ya bien ya kitoko penza. Kasi tata oyo bien kaza bongo peto aza mozwi aza pe bongo malamu na bozwi na ye alingaki bongo apusa to pe akolisa esika oyo bongo bavandi oyo tobeki bongo ndako to inzo. Nde na bongo tata oyo ayebisi mama naza na posa na pokisa su ndako kitoko makasi mingi ekoma pena malamu penza bien. Nde na bongo zwa mbongo oyo pese pa ya bana po bana basomba nsima basala bamakokisi na bango ongana na batante et surtout que bana ngosi bakoli déjà pour permettre biso to yeba bongo kobongisa su ndako kitoko makasi. Nde na bongo mama azwi mbongo apesi pa ya bana. Bana sikoyo na tour na bango ntango bazwi mbongo nesika bakende kosomba basima kolalandela ndenge tata na bango alingaki mpo bagrandir ndako na bango to babongisa ngo su kitoko makasi. Bana bazwi mbongo bakeko balie mbongo basala mbongo n'importe quoi. Siko père na bango ntango azongi alandeli ayo comprendre que donc bana oyo ngala azoluka bolamu na bango moko baza kuna posa te bazala bongo malamu balongo ke kembo. Nde kosala ete ntango tata azongi atuni sikoyo mama nengo alobi te ntango opesi ngai mbongo ngai nazwi mbongo napesi epai ya bana. Me bana sikoyo ntango bazwi mbongo basali na mbongo oyo bango balingi. Papa na bango asepela lisusu te amonaki yango kitoko te kongangana na susi ya bana oyo po lobi avenir na bango ezala bien ata so ngai naza te bango batikala malamu. Bango moko baza na posa to mpe bolingo ya bomoi na bango te. Nde osala ete tata oyo asilikaki na kosilika na ye tellement alobaki mingi atushaki bapoint moko ebebisaki esalaki ntango mosusu bana mpe malamu mingi te. Mais quelque part bango bayebaki mabe to bere basalaki. Nde osala ete bana oyo baye kobima na ndako na bango bake kovanda libanda. Ntango bake kovanda libanda tokomona tata ye na nengwa batikali na bango malamu na ndako na bango. Kasi bana sikoyo na tour na bango bana bakati relation oyo bazalaki nango na tata na bango. Donc boyokani ekatani. Siko bana oyo donc bakati boyokani na tata na bango babimi na ndako na kande ya tata nde tata na bango alobelaki bango nesika bakendaki kokoma contraire ya baboti na bango. Nde nesika oyo bazalaki peto bana bakomi bosoto. Nesika bazalaki bazwi bakomi babola. Bana bakomi babola balongo ke kembo. Pe nesika bana bazalaki malamu bakomi mabe. Kwani po bana bakomi lokwa bafazer ndeto basheki bakomo mene vi moko boye ya libanda. Donc po balia fo bayunga batamboli na musu bakomo yiba komene bavi moko bo bayebaki te. Pamba te ntango bazalaki na kati ya libota na bango oyo bazalaki pena malamu bande ozangi loko te nyonso balai nango mposa bazwaki. Et puis conversation ezalaki malamu na baboti na bango. Sikoyo lokwa bakati conversation na baboti na bango bake libanda bakomo mene vi moko boye kaka mweso moto abimi libanda na esprit na ebe change. Omona laki non bon na koza sala nyonso na lingi moto akontrole ngaza te donc moto alobanga likambo aza te. De bana bakomi koyunga na libanda. Sikoyo tata oyo place azalaki na bato mosusu mpe bayebi ye bakomotala sikoyo bana na ye nde bakomovivre libanda ya ndako. Bakombe oyebisa ye mais yo na kotala ndongo za na banengwa c'est bon mais bana bakomi pena bafazer balobaka bongo ta donc bana bakomi bafazer
Comment mener Vimoko Yamabe. Vimoko très compliqué. Si quoi, bon, ne si pas pas perdre la bombe, pardon. Bon, peut pas ça moi le lait. Mais c'est la bombe vie wana. Bon, moi normal. Pas mener vie au comme il faut mener. So quand on passe là qui n'a qu'on a bango, ça c'est il peut malam, ça il quitte. Quand c'est tata, dans ma tali, bah nous essayons ba, on n'a pas la basenga pardon. Potozo ma pena malam, dengue to salaki la relation ya kito. Pour avoir relation et tatanaki. Oh, tata pas la posa, bah na bazon sa relation oyo bazalaki na. Balongoke. Kengo. Ebite zo ino kedebe. Ngeza. Nela bongo ya osala ete. Côté bana bakei, bakoti mayanzi. Toli mayanzi. Ngeta. Komolia na fasi, kosokola na place ya kosokola. Mobulu place ya kolala. Mobulu pendant ba mesala na vimoko ya malamu. Bayebaki nzala te, bayebaki bobola te, bayebaki pasi te. Même bala moko, bomo ina bango ebomani to pe changer. De na bongo tata mokolo pe mo abanda ko mokanisa esengeli bana baya epai na ngai basenga bolimbisi po ngai na limbisa bango kasi ye moko papa akoko kita na terrain te to kende na balabala to na nzela luka bana kasi yambo bana bazo epai na ye nde tata ko utiliser nani ako utiliser nembo to pe mama na bango nde ko sala ete tozwa ndakisa to pe exemple ya mozwi na mokola. Souvent tokomona mozwi oyo aza riche alepe na mbongo ebele. Atongisa ndako na ye. Tanga atongisi ndako pesa nini? Esili. Kasi esengelaki na bango bakotisa électricité na kati ya ndako. Nde riche oyo lokola ye eza domaine na ye te nde akobenga bongo électricien. Électricien oyo esengelaki yesu ko akosala mosala po akotisa électricité to courant na kati ya ndako. Tata oyo riche oyo nayebisi ye bon po osalelanga mosala okota courant to pe électricité na ndako ezosenga combien? Aye asaleli ye devis. Et puis si y a des devis oyo, normalement, ils ont ce qu'on fait ici, biso, qui ça, 5 000 €. Pe bongo, main d'œuvre nanga et cause la bongo 10%. Et cause la 500 €. Donc facilement, on compte ça. Courant, tout peut l'électricité, si on ça la paix que papa wana azongi na ndako po électricien wana bien kazaki mobola lela ba moye belete mais pas zalaki na famille na ye azuye bisi nengwa na ndako abi obi ke azu cop moi bien po pato sa musala na ndako moko boye so cop wana ke bien en tout cas aki ke mikolo bien sur ça voilà nengwa pa se peli po ebi ke tsoki tata azui ezala kesengo ya libota to pe ya ndako moko nela bongo osala ete tata wana to pe électricien oyo akei na wenze to na place bateka ba biloko ba kenkeleri ba biloko ndega ezala kaka asombi nyonso ba singa ba boîte de séparation asombi ba prise d'interrupteur asombi nyonso oyo esengeli ta mosusu kwaso mais ndega ezala na bulongo moko osombi mais moi parti moi ezala ni etikala. Quand on a parti on a des etikala qui électricien déjà à se retrouver qui c'est payé moi déjà qui donc c'est que ça va. Donc tu n'as si ça mène devant sur la scène ça comment l'électricien va bongi ça toujours regarder ce qu'on a en Afrique pas la biso to loba. L'électricien va bongi ça aka ata musu ba chaud ba ventilateur tant musu ba benge kama dépannage moko quoi on a pena 500 € mobimba mbala moko et ça la moi muke mopulu. Mais ce qu'on a vu déjà, allié bien, mais même d'être coup de n'a touché à monter. Ballon ok. Vous savez déjà à cause de là. Tata Bakupa hier a sali encastrement, Nika Basalaka, les Kisi Basinga, Nini tout, a sali, les gars, les gens sont à ça. On a demandé à mes salles au salon pour la monter.
Sikoyo, tant que moni que ça va, na kokipe na alimenter sikoyo électricité na ndako oyo, pesa na sala musala. Tant que kaka pour a pelisa sikoyo moto pene kota na ndako, moto tamu e koti et que coïncider mabe ndako abatezi karate seni. Eziki balongoke. Quel mot! Oh tata oyo électricité oyo azala mobola électricité oyo ana mobola, ana na rien. Place avant d'arrêter à l'ouaka et puis maintenant comme on a monté pour aller à moyen belete moyen à la pleine ici comme moi qui toque makasi mini exact. C'est quoi raisonner dit mais non mais na pénici munda to pe ça côté ici électricité na ndaka bateziki où ils ont déjà problème pour na ngana. Donc c'est que nous obligés à ça ni ya kufuta sikoyo ndako batu na zikisi. Quand on a les silas qui déjà m'ont besoin de tout. Nous sommes allés dans la carte. Mais sauf que le réseau est caca. Électricité. Si il est au salarié, à mon ipenaki, ah, na komika na suka. Ce qu'on est riche aïe, atali nda kunaïe, na dépense au nyon soit salaki. Nenge lekeli, atali même mutu pas tumbeli na sunda ko deni. So ka sala musala bien bon le neni ni à commettre erreur la boue. Bon, si normalement on peut perdre kaka ndako na connecté. Nde senga sikoyo électricien to mobola asali. Afuta sikoyo ndako ya batu oya bebisi. Or sikoyo kotala mobola wana kala rien. Mais ndako ezo coûter donc bambongo epele koleka. Nde bavandi basololi ti électricien pa tuni mo batoli pa ya batu bebisi. Ah, na kotala coût ya en fait valeur ya ndako wana. Les hommes n'ont tellement que yo fondi moke de boum pas y a mozuito pe ya riche comme ça yo osalele misala mbala mwa mikolo ebele to pe tango ebele pona kata osala musala nde osala ete we babongo kofuta ndako ya bisha batu oyo yo bebisaki balongoke Yebo ti pesa liete tata mwana ya mobolo électricien azongi sikola ndako akoncertize na libota na ye mobimba sino bana na ngai lengwa na meminga akende kosala musala ndenge na mesala kaka kosala kasi musala yango ya tour oyo ememeli nganga bobo etourne mabe donc ndenge toza boye tokoma oblige okende bowumbu epai ya riche po tosalele misala kolandela batango ebele po tofuta ndako batu oyo tozikisi nde nengwa pe asololi na bana na ye ya basi bana lipa basi bamoni ah boza papa na biso ya moto tikweza bana pe mibali babi ah boza papa na biso en tout cas toza la choix te il faut kaka to accompagner na boum nde riche pe na mtu na ngambo na eto matuna ituna pa bato babi ah zoe ka lokola esclave na yo pendant temps mulai on se servir na ye pourquoi parce que afuta yo sikoyo mais oyo ya bibisi epai na yo ndete kwa komona sikoyo électricien ayo okende bowumbu epai ya nani epai ya riche sikotama ye ake bowumbu epai ya riche basololi riche ebisi bon ndenge eza wana en tout cas okosalela ma musala pendant ndakisa topesi kaka 20 ans. So c'est musala pendant 20 ans. En tout cas, vous allez libérer. Nous avons ça et kofuta. Mais si koyo, dans l'électricien, il n'y a pas beau été à 20 ans. Tout le temps, l'électricien va dans 50 ans. Il y a tout ça. Soit vous raisonnez, si vous avez 20 ans, vous avez 70 ans. Vous avez c'est que vous profitez de la société. Asa suko obligé à komema. Famille na ye nyonso wapi na bowumbu. Balongoke. Yemo Dona libota mubimba bake bowumbu epai ya nani? Epai ya riche. Tope musu. Nela bongo riche atala biso la sangisi tatana nyengwa place moko risque eza bana bakoma su ebele awa. Nde sengeli na kakola bango. Nde tata akia kovanda siko na bana ne ya mibali nde nengwa nengwa moboti ya bambasi wana akia siko kovanda na bana na ye ya basi.
mais babande kosangana kaka soki esengi ntango mosusu mosala mpona bafuta nyonga bato ya 20 ans oyo papa na bango asalaki mbeba epai ya mozwi balongoke tiye osala ete tata wana sikoyo ntango ayo mola nde nake bowumbu antuka bowumbu oyo ezosenga nga mpo nazala premièrement na notion ya botosi mpo nayeba komika bambeka mpe lisusu nazala bongo molende nde soki na kotambola na balolenge oyo misatu nde kosala ete na resir 20 ans na nga ya bowumbu oyo nake epai ya nani epai ya riche balongoke nde akonscientize su bana na yeke bana nde eza wana nde toke bowumbu antuka fo bosalela mingi botosi bosalela noso ya mbeka mpe bongo bozala bongo molende nde kosala ete 20 ans na biso epai ya mozwi esala nini efuta bana mpe babi no problème eza te kasi mozwi oyo lokola azalaki na bamoyen ebele alaki na makambo ebele ya kosala nde esalaki ete soki balamuki na ntongo akoyebisa ntango mosusu mobola wana to électricien wana kende na chantier kuna okende kosala mosala ya koboya te soki bakoyebisa ye mwani biso ntango totongaka na afrique souvent tozwaka kaka mosusu oza na mposo osala mélange ya ciment na mabele tosalelaka mingi mpena bamashini te tozwaka ntango mosusu ozwi mabele na basi toyebika nde ezalaka ozwi mabele otie ciment nde ciment bandosala obandi kobata mais ntango ozobalola mpe nzoto mpe nyokamaka mais ntango tatala bandi kosala na bana na ye bazosala omona banda ntongo ti ntango mosusu mpo babalie na eloo te mpo baza na kati ya bowumbu baza na periode ya komikamba mbeka nyambalusamso baza na periode ya komikamba mbeka mpe balosalela mingi noso ya botosi mpe bongo baza mingi molende to mpe persévérant mpola nini mpo balonga motuya ya mibu to ya bambula oyo bapesi bango mpo tuku mibale na mibu na kati ya mbeki ya bowumbu eza facile te ya balongo ke mais bana nengwa bazwaki conscience ete en tout cas faut kaka to mipesa au moins ntango mosusu baosala mosala babomisa se eloko to osima mpo bamaso kuna basala mosala mokomona ete tata wana to mpe riche abi non kuna nde eza bongo na ferme nanga biloko ya bangulu eye botika nanu mosala oyo baza koza kosala bokende komema babiloko ya bangulu liboso ta mosusu andopesa mwa mutuka kwemema me lokola yebi ete nazwi baesclave nanga bawumbu bango nde esengeli basalelanga mosala komona tata okoyebisa bana na ye bana awa ne ntango toyaki awa nayebisaki bino tozala kaka na noso ya botosi tomika bambeka mpe tozala molende mpo toresir mibu tuku mibale oyo toza na yango ya bowumbu mpo soki tokosalela noso wana te ekesala mobulu mpo toresir mibu tuku mibale ya bowumbu oyo tosala omona mpe bana mpe balembi na balie te momona bango bamwana baki basali mosala na pokwa sikoyo omonaka tata wana riche wana lokola yebi ke nobo benge naza kose servir na bango esengeli balia akozwa bango nyonso apesi bango mwa babulu mwa basemulu mokie boye ya mokie mpenza bameli mai po estome ezwaka mwa quelque chose na ntango mpe basalani balamuki bakesu mosala donc babenge kosala balembaka te baotita poko bokende boye bakei bokende kuna boye bakei bozongisa boye batikala kodiskite te batikala konyonga te batikala kobaye te ndenge balenga okei donc eyo osala ete tata soki azongi na ndako oyebisa bana borespecte kaka baprincipe oyo napesaki bozala na notion ya botosi bomika bambeka mpe bozala molende nde nsima mibu tuku mibalo ekoleka nango tokozongela vi na biso normal balongo ke banengo ake nde esali ete bana mpe bakoti yango mpe na motu
musala tata oyo riche wa moni esale na bango ya musala tellement ba sala mona mutema moko en tout cas baza na komi kitisa pe lisusu ebisaki bango tozala na notion ya komi kitisa sope simplicité komi kitisa ne osala ete to réussir mais oyo tozosala balosala bazolemba te riche wa alobi non namoni volonté na bino na esika ntango mosusu bosalelanga mosala pendant 20 ans nalongoli bino 3 ans botikali na 17 ans libuzomi na sango ya bowumbu kasi liboso bandokoliaka mwa boule mwa semoule na ntongo mais sikoyo riche atali ya bino bato oyo elakisa penake mobola na to électricien wana atumbaki ndako na motema mabe te mais eza erreur nde asalaki nde ekomaki sikoyo na ntongo mpo bakende mosala balie mwa boule mwa semoule donc boule mwa kuta semoule ekolaki mwa ntango donc elongo ya mwa mokie boye mpo amoni volonté na bango abakisi ekomi mwa monene mwa quantité ebakisami sikona pokwa mpe soki bazongi na kati ya bamaye nyonso bande kosala bazwi lisusu bulu lisusu donc balosala partout bakotinda bango ata balali na 3 heures o mai ekangami moni biso na afrique yamo bamayelaka yamo bulu o mwa kotoma ezobima te me na ngambu kuna mai osani ezobima donc ozoblige to supolo mwa boka etoka mai tina na gare ya maison alfort bana bakolamuka na 6 heures wana na ba 3 heures bakotoka mai mpo lobi riche baactivité na esengaka mai fo ezala balusala balembaka te basala mosala baregretaka te bazongaka te eloko moko te nini te si riche wana abi non la place bozala na 20 ans en tout cas nalongoli bino 7 ans botikali na 10 ans mpo na nini mpo bazalaki na notion ya botosi notion ya mbeka ya molende mpe bamikitisaki ololendo onga na danger nga boye awa ezalaki te boza liboso ya riche yo mobola osala lolendo ya nini pandaki obebisaki lisusu ndako ya bato donc oza wana kaka mpona kosala nini kofuta maye oyo ozalaki balongoke kemo ti esali mpe ke basalaka mosala balembaka te basalaka mosala ti riche abi non babula basemule oyo namoni fo na multiplier yango susu donc ekomi siko bazwi semoule na ntongo et puis quantité ezobakamaka kolandela bonne volonté ya esaleli ya mosala ya bato oyo donc na ntongo bazwi semoule mpo moni lipa mpe moko ya mbuyaka bato mais semoule esalaka te balongoke na midi susu bazwi semoule ya poko apene ekomaki mpena mwa ti kosala musala motema moko ti ekolongwa mpena 10 ans ekomi 5 ans basali musala ti riche abi non amoni totikaka mwa mpo bozalaki mpenza na botosi bozalaki molende mpe bomikabaki leka et surtout ke bozalaki na notion ya soumission komikitisa balaki na simplicité moko etouche motema nanga na esika bobeta ntango mosusu 20 ans soki tokalikilango bien bosali na bino ata mosusu ba 6 ans 8 ans mais nga moko nde natali nde bosali mosala en tout cas nalembisi pourquoi parce que électricien oyo akonisaki notion ya réparation notion ya réparation azwaki yango wapi ye moko conscience na ye lobelaki ye ete nasalaki mabe balomboke kembo donc nalobi te il faut na réparer mabe oyo nga nasali mais ntango azo réparer abosalaki nano motu leta eloko ya liboso abosalaki ele mona abimaka na kwe kuna tomelaka bango na bamaster na ngai après avoir kouta mosala ele moko tokendaka boye tobetaka babale chaque soki dimanche moye bafetela ezalaki mosusu chaque dimanche tokutani na terrain tobimisa mwa souffle ya suka oyo totikala nango donc abosala bavie wana ono oyo nyonso anokosala yanoko meme bagauche droite ntango abandaki kofuta mbeka na ye asala nini abosalaki mais se concentraki mingi
na eteni to peta pour période va ne traverser kasami kotisa ki mingi kati na ye ete nazali ko sala ni réparation. Oh, réparation. Non. Donc à kotisa ki mingi notion ya réparation kati na ye. Voilà même électricien. Abi fona réparer mibu tukumi balé oyo na sala ki ya mabe na ndako na ya muzu. Balongo ke. Yembo. Invité, tout le monde c'est clair là. Dès la bongo, et on s'en a su qu'on était, le coup là a commis côté ça qui mingi la katia, au bongisa, ma bé oh ya salaki, ne a collé ça qui paie les sous-sous, il était ni minei oh le katia bongo. Kasi, ya mutu ya katia ne, a bosan qui pena côté à utato mukili, ou etonda qui bise. Pour mukili wana amona kama mukili ani ya bisengo mukili mo ketondi eleni mais tu masali mbeba azui conscience la lité pour na réparer na mbeba langa pour na bosa na bisengo mukili na bosa na bilengi wana boso na tsengo kala mutu en tout cas na respecter était ni topé période où on a ça pour traverser était non so pe amolé des até pour être ala kina no libanda ala ni mutaba fimo boye kaka o ta mususu ba chaîne mingi mais quand vous voyez si réparation na ye to pe musala ya bandaki ko sala riche atali abi ah tipo asali plus ou moins 8 ans pa na ngai oh c'est là qui a sala 20 ans mais ko la lenga sala li musala pa na nga na mutema moko ya botosa ko mikitisa la ki monenda mikabaki ba mombeka te ndenga lozonga boye lokola yake pa ina ngai mobola et surtout que sika bande ko louer kuna ndako mo eleka amuki elle est à moi deux pièces. Gardons là la bas les belles. Donc les gens sont à boyer. Kuna construit wana c'est ici là déjà. Babilo kono so là moi anda kukula. Na si kolo lupambu wana et ça bimisa mo bande beteli bambula et poli ba mai et zuba moi donc atika la sunelo te. Donc ngade siko fona sali.